azandoki yo ebite obimaka déjà na grande scène ngai oluki susu bima susu na ngai atabini zelana ozo affirmer biso que avec muku na pas bima na o akushana ngape ngako na ibaka tango komo lukisanga bimisanga mundu kina kata biro na e alukanga partout alala pongite na menacer na vidéo wana na vidéo ni nominasa kai vidéo moko boya azo baiser wana azo tia basoi wana na kutanga ka vidéo ya no mami na ye na kutanga on a téléphone na mami nga ntutu ka baiser déjà na grande scène na baiser suna ngai donc azana mawate na zakana numéro na WhatsApp na kola XTP na zui atinde na WhatsApp na ina bitama kamusa osangisinga na grande scène nga abiso ebisi grande scène yo grande scène ko benga no na parce que grande scène nga na fofo abiso ebisi ebi ya ndimela nenga ndimelo ta na ye kutu ndo ulukiso ya mukuna lukisanga partout mukuna lukisanga tini grande scène tina limeti ba ozanga na limeti ba ngana na kachote moni vidéo moko bazo publier grande scène nga zolo ba o eza yete boya vidéo na ngana koma na vidéo wana o to moni vidéo ya sala lobi ke zala ngo yete ba koseli wana abimisa mukuna nda publier vidéo wana mukuna nda sa section vidéo wana ti o yanga mundu ke bimaka na kati nda boye ko publier ngo yanga na sala 4 mobimaza nango ba mususu vidéo bimaka ni mundu ki ne bimaka na kati papa na kati ya bureau na tokaka na komaka rouge mukuna bimiseni mundu ka biso selinga vidéo wana tena ko bomayo kaka awo kokufa bo sala na place bo changa place na motenga na za politicien mama oui que mabozo loba eza grave ozo asime mabozo ba ke mukuna bimisela yo munduki na kati ya bureau na ya sana ovoevo mungu na buta na bureau na abimisa ngabina ko bomo selela nga audio na salele audio boy abengi grande scène nga menacer sur grande scène na sala vidéo bo moni maloba zo ba maloba mukuna ya loba mukuna zo ba mukuna ya zo répéter ngo continue à analyser yango, je continue de réfléchir et je crois que d'ici là ça peut prendre de vue nangai. Les autres que dégager à partir d'éléments to moniwana. Étant citoyen du pays, étant animateur formé, qu'est-ce qui pousse, puisque le grand problème Lelo, qu'est-ce qui pousse l'évêque Pascal Mukuna Yakubanda Koloba Kolobani? Toutes ces déclarations tozomona na ba différentes émissions, qu'est-ce qui le pousse, qu'est-ce qui le motive l'évêque à bien que naza membre ya éveil patriotique té ezali mouvement naie, bien que naza membre té, mais étant chrétien étant intellectuel, étant analyste chrétien, je me suis intéressé à koluka koyeba tout d'un coup évêque Pascal Mukuna ko sala mouvement éveil patriotique puis ko banda ko loba ngana lingi mutakalisation notre komona wana ezala lukute ezala solo nous continuons de réfléchir. C'est vrai que le loi monsieur ça solo eza lukuta mususu peut-être à zone temps qu'on analyser les grands problèmes. Il faut d'abord qu'on analyser yango profondément mais wana ito zwata na temps nous y reviendrons après que tokuta na ba spécialiste ba professeur ba pasteur a bien baza ba pasteur a mabepe baza oyeba bango na misana na bango pasteur ateka mai afo pasteur ateka mungwa leo baze belé pasteur ateka mafuta pasteur azokata ba mama ba pola sama pekana ba pola système aza faux pasteur atongola rabato aza faux pasteur. Donc tout ça ba pasteur avo monaye. Oh, consultation prophétique, $20, c'est un faux pasteur. Nous avons réussi gratuitement. Comment toi tu es un homme de Dieu pour mon ayo et ça muta fouti fiche à consultation. Mais à kenena ta maman ye mokuna asa la cabinet na ye. Papa, mukoni ye sote ka ba grâce na ye. Mukoni ye sote ka ba grâce na ye. Le lezan batomo azo tambola penda na iki maladi na zo macaron à papa na tiaka ngo bona boti papa macaron à papa. Est-ce que Makaro est Big Saramut? Ou bien c'est le nom de Jésus? Et puis le sotali na TV Romona, ba pasteur belé ba kono ba talaku na bango kondenga na ba jale ba zuba talaku na bango na ba TV. Papa, nzamba yo sale lo comme mutu na nzambe. Mais la gloire doit revenir à Dieu. Et non, bobo lembisabi sur la mission, émission ne parle que du pasteur, ko yembe la pasteur, ko kumisa pasteur, waneza ba pasteur ya aza ba pasteur wana baza batinda mina nkolote. Ba pasteur mso ko mona penza que non, kitambala l'église, ba tielonga pasteur na mutunga na olatata, kitambala pasteur, ba tout l'église kitambala ni. Pourquoi tout ça? Glodidia Sika, la mignonne. Hey,
la mignonne. Tracy Mbelenga Pro. Tracy Mbelenga Pro. Kata. Voilà, mesdames et messieurs, Rifizé Keshino Nabino, Balanabiso, bonjour et bienvenue une fois de plus na chaîne Nabino Mouneno RTNC Nabango. Alors, je dis un grand merci au pro Tracy Mbelenga Pro, je dis un grand merci à toi Glody Dasuka, la mignonne. Pourquoi pas dire un grand merci Nabino Pe Balanabiso, parce que grâce Nabino Nebiso Bazeko Yotoza en forme, clin d'œil spécial Nayo, Madame Grâce Mandela, Bissika Nyosozwami, Bambote Belé, Yaouli Moucheni, véritable code mondial, Venanga Sam Nkoukou, Motema Mekoukou, Moufini Kwa Chango, Bissika Nyosozwami, Bambote Belé, certes Nabatak Nanga, Bomoni déjà, Moutunazani une émission, il y a Lelo, Nabatak Nanga, pour comprendre déjà, bit émission, on a lancé la Bino Lelo, non, c'est un ayo, gloire de Akesi, à qui aussi j'ai dit un grand merci. Fongo la chambre, mon frère Max, na ende Tomé Kampeko, Sola, déjà moi, Ndambo, si j'ai au bloqué, on a. Attaque Nabiso. Alors pour ne pas monopoliser la parole, je dis un bonjour frère Max. En tout cas, bonjour de Konanga Zeke et bonjour de Konyo Selinga Congo. Na pécho merci pour notre privilège, pour l'opportunité au Pessinga. Tout me kako échanger par rapport à différents sujets proposés biso et j'espère que vous allez vous édifier puisque tout le en toute vérité pour la gloire du royaume. Voilà, merci beaucoup. Pour commencer, je déclare cette émission ouverte. Pasteur, toujours moi si manaba fait au tous les cas 2 jours passés à l'obina avant-hier tout le monde a qui vidéo il y a pasteur Nabiso évêque Nabiso évêque Nabiso Mukuna vidéo na mtakale bimaki. J'aimerais avoir OP Bartalayo bazwa avis na yo étant que chrétien comment on a vidéo bon. OK. Une fois de plus, merci pour l'invitation. C'est vrai comme tout citoyen d'abord, comme tout citoyen du pays. Dans mon équipe, il y a vidéo, il y a Sextape, il y a avec Pascal Mukuna. Mais, on a loko, d'abord précédé. Il y a un avis. Il y a colobasso qui est malam ou qui est mabé. Puisque moi, le mal qu'il y a chez nous, kino généralement, ce que l'eau est salami boto a pressé à Koloba. On dira Zalaki, on dira Monaki. Mais Ngalokola, je suis anglophone de formation, Nazapé animateur culturel formé. Alors, je continue à analyser Ango, je continue de réfléchir et je crois que d'ici là, on peut s'appeler point de vue Nangai. Mais tout ce que nous avons vu, et puis singa ba leçon et belé. Et on a partagé nos leçons que dégager à partir de l'élément tout moni wana. Étant citoyen du pays, étant animateur formé, qu'est-ce qui pousse, puisque le grand problème les lots, qu'est-ce qui pousse l'évêque Pascal Mukuna Yakubanda Koloba? Kolobani. Toutes ces déclarations, Tozomona, on a différentes émissions. Qu'est-ce qui le pousse? Qu'est-ce qui le motive, l'évêque? Bien que nous sommes membres, il y a éveil patriotique, il y a mouvement, bien que nous sommes membres, mais étant chrétien, étant intellectuel, étant analyse chrétien, je me suis intéressé à Kolukakoyeba. Tout d'un coup, évêque Pascal Mukuna, que ça le mouvement éveil patriotique, puis que banda Koloba. Ngana lingi mutakalisation notre comme on a wana ezala lukute zala solo nous continuons de réfléchir. C'est vrai que les lois monsieur za solo ezala lukuta mususu peut-être à zone temps qu'on analyser les grands problèmes faut d'abord qu'on analyser yango profondément mais wana ito zoata n'entend nous y reviendrons après que to kutana ba spécialiste ba professionnel ba pesa biso ba vie repousser biso mais to sanini to pesa ba point de vue na biso mais je m'étais intéressé à koyeba ni nezo pousser lelo avec Pascal Mukuna abanda koloba ilo kwa liboso bien que sur le plan méthodologique nous avons partagé ce point de vue la méthodologie. Sur le plan méthodologique que l'homme de Diaz a utilisé, il y a certaines failles. Oh, j'espère qu'il a un bureau. Comment? Il y a certaines. Nabi, sur le plan de la méthodologie,
sur le plan à stratégie à communication, comme un homme de Dieu, comme un berger, comme un pasteur, il y a quelques failles, il y a quelques faiblesses. Oh, je crois que quelles sont ces failles, quelles sont ces faiblesses? Comme ça, peut partager na ba la biso. Na continuer na yango, non? Les émissions to bandi, non? Les émissions to bandi, na continuer que sur le plan de méthodologie, sur le plan de procédure, sur le plan de stratégie à communication, il y a certaines failles. Oyo, c'est notre papa, je crois que nous pouvons l'aider pour améliorer, puisque c'est un berger, c'est un pasteur aussi. Mais qu'est-ce qui l'a motivé à Koloba? Sauter na ba déclaration na ye, il y a aussi beaucoup de choses oyo et koki ko sunga biso. On remarque que les lois n'amboka na biso même yo ba konzi na biso ba pousser ba te belé les lois na monde politique. Oh oui, bien que ba musu ba na monde ya pour ça ko la politique de preuve eza le so la muki na tongo ba do discuter ba lo ba ki boy OK na ba kwen nyonso et puis lelo be mission politique ba to comment olandango mingi. Ni ne pousser avec Pascal Mukuna Kubanda Kuluba, ni ne pousser te belé, bien que je ne suis pas avocat na été, à mandater nga pété. Problème est libération ezali que injustice est l'équipe trop na mboka. La Bible dit la justice élève une nation, mais mboka na biso injustice est l'équipe trop kati na mboka na biso. Papa, ozo papa sotali mboka ndenge ezokende. Mboka ezokende bien te. Oh, pasteur. Mboka ezokende bien te na sens ni ndeko na ngai. Okomona ke mutazubo kondi lelo lobby akomi na 50 immeubles akomi na 30 immeubles musubo yebaki ya aina mwandako aina ndako kofutela ndako mona lemba anofutela ndako mona limité mais tango azubo kondi akomi na 30 40 bana na bango na ba poto ba compte ba kisami et biso peuple tozo continuer na ko souffrir mutumo atozala ko lo même ngana na ko lobate. Peut-être le lot découvrir la dimension mususu. Même ngana bana ko lobate kanda ya Congo eleki. Mutema pasi ya Congo eleki. Quelqu'un qui a étudié à l'équipe à l'université à souffrir. Mais le lot pose au musala, c'est tout un problème. Mbongo ya Congo, richesse à Congo, bozu ya Congo, c'est l'apanage, c'est l'exclusivité, il y a un groupe d'individus. Mboka bat bazu mboka en otage. Papa, ozali jeune, un beau gars. Ndeko na ngai na ba mboka misusu papa bato kanza su ko liata biso même ko li faut intercéder pour nos lia to lia quand même li pa to comment ko defa quel pays au monde au défili pas 2000 au défili pas 2500 na poko kimi poko ko futa mbongo te mais ça c'est une injure c'est une insulte ezali grave c'est une honte toza peme na gambela awa ma pa demi baté quand même ba soso demi terrain mpio dia demi terrain mon frère. Dis-moi quel pays au monde lipa soso à demi-terrain. Soso à demi-terrain, ça veut dire kata ndam. Oui ba soso ke na gambela. Ils ba soso ba kata bazoteka. Mon fo na mboka ni bateka soso à ndam ndambo. Na Congo ko lié zo poser problème. Tobotami na pasi. Tozo kola na pasi, tozo kufa na pasi. Bomengo ya Congo ezo profiter pour na bango basi na bango ba makangu na bango bana na bango. Est-ce que biso toki otika bango? Moi je suis licencié en anglais de l'Institut pédagogique national IPEN à l'époque. Je suis également licencié en animation culturelle de l'INA. OK ben institution ngana tangi. Mais est-ce que national zo musala na bango? Non, tout le monde question. Basi ba pesa musala. Ato komi musala passe à pas. Ba sabino musala. Ba so ba kilo na bango, ba makangu na bango, ba biro na bango, ba chaussette na bango, ba pesa musala. Je suis des diplômes comme licencié. Dis-moi. Et puis ton fonds qui professeur anglais. Non ba anglais lokola mai. Natang na ba grande tout nanga pourquoi na tika kotangisa. Comment voulez-vous un enseignant? J'avais 20 heures. Il y a cours anglais na nini par semaine où j'enseignais na ba 5e, 6e. Papa, ozozo ata sans ça c'est nebi est-ce que kobota ma Congo za mal chance za botuto libabe non tout na ba konzi ba répondre biso ma beni to sala ki mizen to sala ki ozala congolais mboka chance loko pamba pozo bokonzi il faut lembola rabango il faut fiba rabango il faut kumisa rabango wana komi député wana komi vice ministre wana boye ça c'est quel pays o me biloko nyonso tout papa soza mutema te okoma oloba na TV
Pasteur, voilà, changement à Congolais, tout changement à Congo, mboka na biso. Et si mami na maboko ya nani? Et si mami na maboko ya biso batu, bino ba pasteur to ya nzambe. Parce que malgré vous pouvez bo sala ba prière pour na mboka, mais Congo zo tikala ndenge moko. Procédure avec mukuna zo azo mema yango ya koloba ya ko dénoncer ba mabe contre FCC. Est-ce que c'est une bonne manière? Il y a retrouvé changement dans Katambora. D'abord, Congo, c'est un Congo, frère Zeke. D'abord, c'est Dieu. Si ton nom dépend de quand on a konzimeto kufa. Parce que baza capable, ils sont que non. Bana chango, mikolo bino toboto le bino moi. Ils sont capables. Si moi bane ko dépendre na bango moi. Et bane ko dépendre na bango. Ton souffle de vie. Et bane ko dépendre na bakonzi. Mais on comme sou ba katela bana chango, ba katela bana chango pema. Toboto le bino pema. Bino kombo sana biso to botole bino mikolo malili to botole bino mo heureusement que de papa mboka Congo zo souffrir mutema mabe ya bakonzi. Nous n'avons pas des hommes d'état, nous avons des politiciens, nous n'avons pas des hommes d'état. Papa na bisayo koza la chef ni ko bani koza la chef ni ko ba koza la serviteur est aussi en latin serviteur est aussi en latin balobi servus servus pona koloba esclave. Quand on dit que mutu azali chef il dit que baza serviteur na latin babenge servus il dit que ba esclave na lingala mongamba moumbu. Mais chez nous lorsqu'on est ministre au commis boss de boss au commis patron ngazo tuna bango est-ce que biso ko tika ba na mukili qui nous répondent tokotika baona mukili kaka bango bazwaka bango balataka malamu baliaka bien batongaka bien bango na bango papa bang abakanga ka ba université pourquoi tozotanga dis-moi pourquoi tozotanga bakanga ba université comme ça batira basi na bango bana na bango ba makangu na bango ba diriger mboka biloko nyonso to ngozomona. Mais moi je ne parlais pas. Je te dis vraiment, on va faire un max ngando lobata. Maintenant, comment on va pour sur le plan pédagogique, sobeta moi na trop comme c'est rebelle. C'est-à-dire que degré à Nzala, degré à Passi, même Mukuna wana, c'est un pasteur. Aza ba défaut na ya za ba capacité na ye. Bamba yambaka bato. Parfois zolo ba msozo ba pona posa na été. Azolo ba tam sozo mona bandimi aza ko diriger. Pas sélecé pas bandimi. Obi ki bandimi ba diriger ba pasteur rebelle. Ba pasteur rebelle zo mona bien que to finga bango. Mais ba pasteur rebelle ba mona pas sia. On casse muta kocha ko akomona pasteur. Pour la prière, pasteur, ça fait 3 jours en réalité. Pasteur, moi, on a bien une classe. Pasteur. Mais je dis bien, je ne partage pas, je ne soutiens pas la méthodologie de l'évêque. Je reviens, je ne soutiens pas la méthodologie, la procédure, stratégie à communication naie ou on a pendant nazo kabola ngote. Mais solandi c'est vrai que na makambu naie, moi ba fay rosala, moi ba bere rosa lokola mutu, mais so côté na cessé, ezaka na souci makambu changer na mboka. C'est quelqu'un qui en a ras le bol, c'est quelqu'un qui en a assez. Mutema obisona ki mongo tobara, mutema comme soko. Mutema atonda zo kokali susute papa situation mboka zo kene mabe voilà pasteur na baxelo romoko lelo okene l'hôpital okene ta hôpital tozanango dernièrement kama pa yembi awa nzembo mama yembo pona nilo est-ce que kama pa kosi est-ce que kama pa ko pourquoi bomba linga vérité te hôpital général obisoto yebaka tala lelo eza fulu luchu nkele solo mbindo aucun malade vaccin na maladie. En bon? Biso toi qui bana mike na clinique universitaire au monde noko na biso azala kuna au hôpital na edze hôpital na lengi na tongo ba otikele mwati na midi wape mais biso hôpital so za mbongo to okufa eloko ezanga biso kaka na mbongo na ngana mitubela na ngatonga moken hôpital ba talora kabwe ba donc aucun hôpital bi pharma poche donc ba ki situé dans la poche et dipiron te yakana nango ba pesi et c'était comme tout na serré. Ça c'est quelle mentalité? Est-ce que va conduire va voyager raté? Va conduire va mon raté? Ende konanga o talbo pito nengezali. Le lozo même transport, il faut au bon de nzambe pesa transport. Et pourtant ba munete ba braza ba sota mamba transport. Ba sota même kolia. Et pourtant biso toza na bon mengo bozu ya danger. Mais bon mengo a Congo égal bango. So ba tuno na classe. Bon mengo a Congo eza nani? Eza bango.
Et ça bango. Obi ki biso toki na ba école primaire batuno commissaire d'état ya matiti ba kocho ko enano opesi kombo. Comme est-ce so tunga lelo nga na journaliste ministre na tsa mutuno ba kombo ministre bani liboma toni. Na ba kombo ministre ta. Je n'ai pas ce temps à perdre. Na kanga kombo ministre na ça me faire quoi? Oh biso na école primaire, botanga na civisme ba commissaire d'état. À l'époque, Mobutu, commissaire d'État, Nino, PCP dans Combo. Oh, il n'y a pas de souci, mais net Nazar. Na bi nanga combo ya ba ministre ana on a bi combo na ba honte na j'ai pas na perdre de temps na bloquer ba combo impact na bango na vie na ngezani parce que tous on est sur le plan religieux les lots na mokina biso tout est confondu dans la masse. Comment reconnaître les vrais et le faux les lots actuellement? Ceux qui to miki un peu kotambo na maloba ya nzambe o ezoloba to koyeba bango na misala na bango yango misala na bango zo bima ezaki na kuku zo bima na poisa. Bon, ce qui est vrai que lorsqu'on parle du vrai bafo bazapeka bazali tim qui le aussi là même na tango yesu. Mais il faut reconnaître que l'église est sala musala munena mboko. Ce Congo est Congo, même Covid-19 papa. Yosa journaliste Baolanda bino à travers le monde papa. Obika ndenge tozalaka ngamona Congo kanza mta obatela. Pour Covid na masoka bien varié. À kota na Congo papa. Tosi là. Covid-19 wana so bipenda asiliki eke akota na Congo tondo bengana ndenge bakata kuna zali babiye ndenge ni mutu kinga tokoma tunana Congo tunana bongo wana kinga ndenge ni bongo tokoma tunana donc si Covid anga okenene pe na kotengama aokenenga zana sa cause ya nzambe nzamba za na Congo et nzamba za congolais et si vi na biso no dépendre kana ba ministre na ba député o na bato mais aussi la kala po bango poser za ka moko ason ba villa ba compte na ye ba compte ya bana na ye ba bako ya ba semeki ya ba bokilo bango na bango et parce que obi cause l'excellence frère débite ba to blaguer na ba terme excellence honorable tozongela ngo un jour alors ba pasteur a bien baza ba pasteur a mabepe baza oyeba bango na misana na bango pasteur ateka mai a faux pasteur ateka mungwa leo bazé belé pasteur ateka mafuta pasteur azokata ba mama ba pola sama pekana ba pola système aza faux pasteur atongola rabato aza faux pasteur donc tout ça ba pasteur avant monaye. Oh, consultation prophétique, $20, c'est un faux pasteur. Nous avons réussi gratuitement. Comment toi tu es un homme de Dieu pour mon ayo et ça m'a foutu fiche à consultation. Mais à Kenena ta maman ye mokuna asa la cabinet na ye. Papa, mukoni ye sote ka ba grâce na ye. Mukoni ye sote ka ba grâce na ye. Le lezan batomo azo tambola pena na iki maladi na zo macaron à papa na tiaka ngo bona boti papa macaron à papa. Est-ce que Makaro est Big Saramout? Ou bien c'est le nom de Jésus? Et puis le sotali na TV Romona, ba pasteur belé ba kono ba talaku na bango kondenga na ba jale ba zuba talaku na bango na ba TV. Papa, nzamba yo sale lo comme mutu na nzambe. Mais la gloire doit revenir à Dieu. Et non, bobo lembisabi sur la mission, émission ne parle que du pasteur, ko yembe la pasteur, ko kumisa pasteur, waneza ba pasteur ya aza ba pasteur wana baza batinda mina nkolote. Ba pasteur mso ko mona penza que non, kitambala na église, ba tielonga pasteur na mutunga na olatata, kitambala pasteur, ba tout église kitambala ni. Pourquoi tout ça? Donc aux hommes waneza bilembo otalisa ke musala nzambe na asa bebe yebisa oteka mai pourquoi mai bazoteka ngo 500 so bimia mais na begle musuma eza na $10 ah papa mai eteka ma $10 na bi na église mo quelque part mai tes onctions te na bi na église mo quelque part bazana toute une typologie à ba parfum ya parfum je crois bazana ba parfum à bénédiction parfum à prospérité parfum à ce que papa bandimia c'est dommage que les chrétiens ming bas enseigné voilà on est arrivé pratiquement presque à la fin de notre émission parce qu'on a eu que tangi kombo bakata les lopé bande on a biso yangambo comédie bakufeli moko na bango maître Paes que oyebaki na tango poto na rende ko nani ndeko nanga lo sala émission wa tant comme nani maman Mathieu te oh moi c'est Ibakata 7e bagarre tant de konanga 7e bagarre atangi comme c'est comme ça que je retenu na présenté ba condoléances na
artiste comédien na biso nyonso oyo bazolela moko na bango soko ebi mango ute c'est que tamso yesika ou bien ute na mokili moko boye mais soko za vraiment kino za na mboko yo faut ba mango nini ndenge wana ndenge moko bana kolinga babenga et nous pleurons avec sa famille mais na sepeli 7e bagarre lo mo lobi yango munga kende so matanga penzate po matanga ekoma compétition matanga ekomisa ko ya komimonisa yango ko no senga ko to décision elo na sepeli nango ya mokonza mboka décision bazisu mutakufi vers etika libela obi aider biso to respirer moi muke et comment qui ça mboko sala matanga $5,000 $6,000 $7,000 yomona matanga sali 1 mois na morgue 2 mois boko banda wapi boko suka omesuko to respirer obi ke mikosu mutakufi mbilo mo pe na famille bokundele bana poto wape mape moi muke bana ngani bamoni pasi na poto na biso pe na ana kina lukuta ki muyibi bozo kosaka isusu bango ome mikolo mutakufi soki na banjili koto kuna koto pita ba chinois wana ba cercle bien ba $150 ba 200 ozupe ngana ba netinga batani toko et ça atana liputa ba lingi ça faire quoi na mona ba dépense inutile mais on a point de vue nanga mais le lot moi $200 bozu moi nini cercle ma bese loko kuna mutu atana $500 obi bo kunda pe mutu mais ba $400 ma 4 ko famille to telemi 10,000 di bokundi pe ndeko na bino donc ata makambo couronné sili nango to continuer que okufi vers tokoti kayo et sans exception à tozana na tozani tokyo nina dans le artiste vous êtes éducateur de masse vous êtes des leaders d'opinion bolela moko na bino na limemia na botosi kistar wana ezana ba matanga ezalate komila kisana yo yaka obenga ndeni kuna président Kingani asaye bon sur comme wana ba yetalaka biso yo pe jour okufa lo lendo pamba na matango yeba mona yo mangwaza ki pe mutu lokola yo nenga kufi yo pendant jour na yo ba problème biso za meka nenga kufi boy j'ai aimé n'onange bakatali maman ils très profond j'ai aimé on meka nenga kufi boy bilo 7e bagarre plutôt 7e bagarre nenga lobby abi maman j'ai beaucoup aimé so muta kufi siko onenga bilo balo baso lingo banda abotana ngai tala kutu boy on mena kufi na boy c'est tout ça à la recherche de quoi vous cherchez quoi bilobalo ba comme ndenge ezalaka ke non ba liwa ba artiste ilanda maki yawa pasteur de la foi bimaki nazo kende pe et puis l'on senga pe na ba artiste nyonso quand je dis artiste ezaka ba comédien ba musicien baza ba céramiste baza ba sculpteur bango tout ina senga na bango obiso to bana ki mongo iko kelo kendo ilingi koloba tambola malembe obiki ba artiste belé ba apprécier bon? D'une manière générale, Baptiste Belé bando koufa à cause de précipitation. Abandi théâtre lelo. Les ans de 3 n'a été sur les 4. Abandi théâtre lelo. Alinga za lokola mutuana sali 15 ans na théâtre. Obandi koyemba lelo. Obisa album kaka lelo. Yengo za lokola viewana. Conséquence bazo baka bango. Bazo sukola bango kobaka bango nini kobaka ti kino ti kobaka kobaka ti compose un terme qui est connu bazo baka bango bazo sukola bango bamusu ba mela mabele ya maman mo quelque part no tangue sikate sora meli yango po pc succès et loko wana eza partout même biso na journalisme ngai une fois notanga kombonete na PC mbote aye omonanga singa frère Max toi tu es un garçon intelligent na memo quelque part ba sukola yo komono comme un impanga bingai di ngana beti peine na vide 12 ans époque à Mobutu pour comme licencié ça le la diplôme ba merci te ba pesa bango 12 ans époque à Mobutu comme licencié na beti yango na ina na banana kinase su ba po na kotona musana ba classe mais ba pers na beta so ba 10 ans au bana classe mo kato kima nao na ko zongela na vide yesu kolanga ngai Max na mayelo na zanango na miyebi ne Socrate loba connais-toi toi-même nozo miyebi connais-toi ngape na miyebi mutu fo miye ngamo na yebi ba capacité nanga na osukola ngai ibana ndeni
Et ben nini pona ko manani. Donc bato belé, il y a des gens qui ont réussi, gloire à Dieu. Na bazaki nzamba memi bango maleme. Mais on a bato lelo pressé. Ya ba koma ba singa na loketu, ba koma ba singa awa, ba koma na bikila belé. Papa akwa bona zana mbongo na bikila. Mbongo ole on a sentiment ni. Ole ngo ndeni. Ngana se o menga journaliste akala, mais non rasonita. Na ina mutuka na ngabat ba wewa bebisango na tambo na moto quand je suis pressé longa ngelota so donc na sota ba ki soni donc na se compara na mutu tenga kut na se na sota biloko wana na sota biloko je me contente de ce que Dieu m'a donné yo zueza yo na don ngape na complexe ko ezala raté o vient na ba staba mona bi ezala raté na sengi na ba artiste iko okeno botambola malembe moninga zui betela maboko yo pe tourner ko ya basukola yote babaka yote succès za musala succès ya na musala biso bani ba TV wana bono se rappeler kala na suko tambola boy emboza la gomme ozanga ta pantalon bi okena on émission non se rappeler jumba film ba sekanga ba journée sera salita la tane bien te na bosala ngote bongo lelo so eza rapona ko mikiti ça biloko za ka impossible nzamba sopango en désordre. Vous comprenez? Donc, vie malembe, ma beaucoup de nos artistes va pressé, on va jouer. Beaucoup de nos politiciens, on va mettre ma bepo bi kota bi simba. Ato sa principe nganga, ato sa principe mandona, ato sa principe nguma na lembola kaya lemboli. Azana bolunga peuple ndeni. Voilà, merci beaucoup. Je pense que toi aussi, si vraiment émission Nabiso, Frère Masto retenir une passage d'une émission. Un mot de la fin, quand ça peut un mot de la fin, na kati, na quelques remerciements, salutations, na numéro de téléphone, na vite fait toi baneto au Kabwana. Nangina encourager bino elengi ya Congo, boza toujours elengi na qualité na bino ya ba émission, mais lelo na mboka na biso grâce à vous, les tozo kota à travers le monde, to reconnaître musala bozo sala et que bo continuer bongo zelo comme ko bien. Et l'homme se saka ba kondi que mokonzi ya bien zalo ngaza na bana. Ngasu na bimi na ndako na tikelo tata na yebo pesengelo olia na oliate. Nous sommes mal à l'aise. Yo pesanga bilona lia bona tiki bana nganzala. Mais comment bino vous ba kondi buzana bino be sengo. Oui la oui bo tambola bo. Biso peuple to souffrir. Ki bo kondi na bino ezani. Ngazo tuna. Yo za ministre, oza député, oza président de la République. Bino bozo li en désordre, bino bozo tambola bien, mais biso peuple to souffrir. So kibo konzi yango eza ndenge nini. Obi papa, na omeli ba biloko papa mukuna zoloba, on peut tout dire, on peut les condamner, on peut tolo ba boye. Ezaka bakanda. Kanda Congo. Obi kanda Congo comme opposant. Ato ki baba oroloba. Tatoke na élection à frère. Même nga yi candidat. Comment voulez-vous pas nanga yoza président à Seni, moi sinon candidat et ça les mawap. Dis-moi un peu nanga yo président bilo mususu ba oyebi sote par élégance otara a EOP ça faux. Bilo mususu même bilo mususu yo moka. Yo président à Seni, moi si na yo candidate azui pe na élection. Dubai na batu na bango mo ba préparer ba nyoko le biso ba mbongo na biso mike a pasi ba boyemba ke bona batu na bino sko bo même biso na élection pourquoi mais ba konzebele ba bongo na mitema ba luka nzambe kat na solo eza lokola mobali mo moi ça le lara mobali na moi ça na okufa. Et par mobile yana okufa. Moi ça lila kana mobile na ki paka été. Mais mobile azana mbongo. Mobile na obet accident. Un jour au moins on peut akufi. Et le roi biso. To lila trop pona bakonzi. Bakonzi na so mingi ba mitema mabe. Bakonzi belé ya Congo ba mitema mabe. Baza égoïste. Bolamu na bango. Intérêt na bango. Et puis même peuple comme bah ata to bito voter te. Bango kutu bana tina ba liste batama ba otia. Mais passage à souka on peut ça Matthieu 16:26 c'est le bien. Et que servirait-il un homme de gagner tout le monde si perdait son âme? Vraiment. Banda rotika, ba immeuble rotika, ba jeep rotika là, ba compte na banque rotika là. Chercher à faire du bien. Yozo lia voisin aola nanzala. À quoi qui mo continuer za ndenge nini? Nani yango asake bakunda na ba milliards, nani bakunda na ba immeuble, ba konjo bozo diriger biso. Puis
eloko asuka bakonzi bobongisa langage na télévision esika masekita si vous avez un problème na bino bon réglango ce qui m'étonne me choque au mona mukonzi nkumu ya mboka mukonzi lokumu azobimisa masolo akuzu na télévision masolo na bango ya kala ndenge ezala makamakamu na bango obimisa na en quoi ça nous édifie. Donc nabi ke maloba nanga mi ba sepela to mi mboko sozo ba boma mboko sozo ba telo poison yango ba te belé to bomi ba valeur belé na mboka à cause ya poison biso to ba poison ta poison comme le kola bonjour na Congo poison comme le kola et comme le kola maseki to bomi ba te mboko sozo ba netinga na lo babo ba lingela obulu ba ko monter le loko soza pe na malchance aux poison. Quel genre de pays où ba toi kufa kaka na poison? Quel pays au monde? Hein, papa, quel un jour tout le bel comme empoisonnement. Hein? Quel mot que ba toi kufa kaka na poison? Soumta zo mais soumta ba vérité. Il faut voir quel pays au monde mboka chance l'euro pamba. Na pesi mbote na bana makasu nyonso. Na pesi mbote na ba petit bateau bana mai. Na pesi mbote na ba orphelin. Na pesi mbote na ba vieillard, na pesi mbote na ba abandonné, na pesi mbote na ba rejeté, na pesi mbote na biso nyonso tozo nyokwama pona kimutema mabe ya bakonzi. To lembate nzamba za na bomoi. C'est qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Voilà. Numéro nange ezali simple plus 243 89 64 80 627 plus 243 89 64 80 627 comme l'anglaise frère Max. Naza journaliste chrétien, on s'est spécialisé dans le domaine église. Merci beaucoup. Voilà, merci. Quant à moi, je dis encore merci Nabino Balanabiso pour votre attention particulière que vous nous accordez tout au long de nos émissions. Je dis encore merci au prêtre Simbelenga Pro Glosi Dasuka, la mignonne Mathé Bonché 001, Mathé Bonché, un grand merci pour l'assistance Nayo. Un grand merci Nayo Johnny Mwamba, les jeunes patrons, Yawili Moucheni, véritable code mondial. Venanga Sam Koukou, Moutema Emen Koukou, Biscan Chouzami Wambote Belé, Madame Grace Mandela, clan de spécial Place aux Allées, Gloire d'Aké, c'est un grand merci à toi et moi je vous dis à très bientôt. Bye bye. L'art d'illuminer votre beauté. Actrice de tous les désirs, de toutes les émotions. Grâce Beauté vous invite à la découverte de soi, à l'élégance du geste qui réveille. Au jeu de la séduction qui transcende, à la quête de sa vérité. Acheter Grâce Beauté, c'est offrir à son teint un éclat qui lui ressemble. Laisser ses couleurs effacées aux femmes effacées. Ne choisir que la lumière, choisir d'entrer dans la lumière. Un concept lumineux et une rencontre de l'art et la cosmétique. Grâce Beauté Cosmétique Paris est une création lumineuse et audacieuse, née de la rencontre entre un atelier de beauté spécialisé en cosmétique ethnique, de l'art en l'hommage à la femme noire et de la femme noire à la quête de la beauté universelle. Deux univers intemporels dont l'inspiration se nourrit de la même splendeur féminine. 13. Toute l'équipe Grâce Beauté seront en votre